Ma vie est en danger à cause ya kobundela mboka, à cause ya bavaleur, à cause ya baeglise. Ndefa azali mpona bavaleur, ndefa azodefendre mboka na ye, ndefa azodefendre basali ya Nzambe ya solo. Non, Ernest, soki areconnaître nga adefendraka mboka na ye. Tozali na crise moko institutionnelle na kati ya RC et puis crise minene mpe na kati ya gouvernement provincial. Un homme de Dieu égaré, bokoyeba ye na kati na mokanda na Matthieu. Mais la Bible me dit, Ephésiens 5 verset 11, condamner tous les effets du diable na gouvernement oyo bato ebele bana baso na maboko bambuza yango simosala basalaki natangela yo barubere bazalaki awa bato baboma bato na mikolo nyonso awa babavile ezosalema viole. Ngai nauti awa na mboka yango meka awa, nakuti basoda policier baza wana na butu, bazokangaka basi ya bato, kobeta banzoma kembe, c'est gratuitement boye babomi na makasi. Il ne condamne pas bainnocent, baviole ezosalema, azokondamne te, mais Ngefa condamne. Omoni kodepo akosila, oyoka esu te na jekoko mpe. C'est un homme de Dieu. Un homme de Espérance Mbakadi na baevêque Mukuna basambelela ye. Basala eloko nini? Soki basambela, akozala modele. Sikoyo eloko nini vele oyo basuspendre ni provincial koyokana te na ba exécutif? Bon, ye na Godin Poi. Alors badepute basutuka mikanda eyei, bozongisa biso bandako na bamituka. 50 topesa, topesa ke wapi? Babenga Godin Poi oyo aya maladi na poto, epiana maladi na poto. Ale babenga elali na poto, bayeya motion ekoi de défense contre ye awa, kikikikiki azongi awa na kotala badepute provinciaux bakei epa premier ministre, azwi solution te. Bake epa président, azwi solution. Bazolelalela, bazwi solution te, parce que bandako na mituka ekokende, parce que escroquerie, moyibi ekoti. Mais yo ozofinga moninga, la charité bien commence par soi-même. Un homme de Dieu. Un homme de Dieu. Ye kosaba eza mauvais sort, eza envoûtement, biloko bango. Godin Poi ya modèle. Godin Poi ne peut pas faire. Ntango ozoba bamiyibi emi, les gens le croyaient. Motu oyo na famille alelaka motu makasi, ayebi liwa motu wana ekoriske nini. Bana militaire ya Godin Poi basambisaka na prison na Mpiana oyo azali question na ye. Il y a quelques mois déjà, campagne ebanda, donc mais l'état sur le fait cour constitutionnelle ezali, cour constitutionnelle ezali akopoursuivre yango. Qui croit aujourd'hui que Matata akosambisa? Parce que constitution elobi na biso boye, l'article 12, tout Congolais sont égaux devant la loi. Mais prophète, yebisa biso na opesa na biso ba vraie raison oyo esali to kokosala ye le prophète Dodo Kamba, après 4 ans na ye ya gestion ya église ya Congo ya réveil. Bon, yo ozalaka kuna na RCT. Mais nayebi. Oui, mais ndenge bandaki komona ye na mosika azogérer église ya réveil ya Congo, est-ce qu'il mérite ça? Bareproche Dodo Kamba aza kofuta ndako na Limete, église asombi yango 1 million 500 000 na mbongo ya RC. Olandi yango na subvention chef d'état apesaka ba l'état congolais, baconfession reviaka mbongo ebele ekendaka na poche na ye, no na banque. Napesi Paul David Olangi devant bapapa, baponi ye fils de David, akoma roi, akamba RC. Kinshasa, République démocratique du Congo, Madame, Monsieur, un plaisir, le plaisir est de vous revoir encore dans le cadre de ce programme, de notre émission sur cette chaîne, cette grande chaîne Pins Africa Télévision. Encore une fois, merci. Merci à cette équipe, cette équipe de professionnels. Là, nous voyons Rémi Beaubois et Jika Junior. Merci beaucoup. Et à tout le personnel de Pins Africa Télévision. À la fois, vous suivrez cette émission sur John Ngefa de télévision officielle. Donc, boza déjà rendez-vous. Il y a Rolanda, émission, il y a Lelo. Encore une fois, merci. Il est sur ce plateau, le prophète de nation, le prophète John Ngefa, tout solo là. Donc, sur l'actualité, actualité, ça vraiment ebele, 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 lelo, en République démocratique du Congo, pe mingi mingi ya ville province à Kinshasa, wana assemblée provinciale la ville ya Kin. À la tête avec le pasteur Godé Mpoyi, tosolola boyebi suspension oyo le ministre de l'Intérieur Kazadi, oyo auti ozwa Peter Kazadi, azwi décision. En tout cas, ezwi bane, c'est encore une première. Le ministre de l'Intérieur azwa décision de suspendre toutes les activités assemblée provinciale. Eza incident moko majeur. Tosolola na prophète John Ngefa. Tosolola lelo destitution ya mwana mboka Dodo Kamba le prophète, oyo azalaki pendant un temps na chaise éjectable, oyo lelo esi a sauté. Et l'apôtre Paul David Olangi, qui est maintenant aujourd'hui à la tête de l'église de réveil du Congo, tosolola, et le prophète John Ngefa va encore confirmer, parce que jusque-là, ils en ont moi likolo likolo eke ezongi eke ezongi. Et tosolola wana prophète John Ngefa, et tosolola mwa makambo ebele ebele. Il y a des hommes de Dieu oyo lelo, parce qu'il faut toyebisa prophète John Ngefa quand même, bazo traiter prophète John Ngefa, il y a c'est un homme de Dieu, mais qui est déjà égaré na makambo ya nkolo, parce que azosambelela baFally, baFerre, azosambelela bamusicien mokili mpona baprestaka, babetaka baconcert, e bango vraiment bazomona yango bien te. E tosolola nyonso ye mpe bapreuve na ye ezala toujours na baréférence biblique. Tokotanga Bible place nini l'homme de Dieu le prophète John Ngefa avandi na makambo face à bamakambo wana nyonso. Merci, il est sur ce plateau pour ne pas monopoliser. Losako, mosali ya Nzambe. Nzambe aleki bango tuna nguya mpe na makasi. C'est-à-dire quoi? Bwanya, Nzambe apambola yo na ndenge oti kokoma. Soki omoni ete libango ebeti tsubu na mai, eloba ete mbuma ekwei. Tozali na crise moko institutionnelle na kati ya RC, et puis crise monene mpe na kati ya gouvernement provincial. Esengeli lokolo ye ataki moto ya mayele naloba na nyonso. Nzambe alingi tokutana biso na yo na kati na mokanda na Lamentation chapitre 3 verset 37 à 38. Abi qui dit les choses arrive, ça que l'Éternel ordonne. Nzambe abongisela yo tosolola, mais nakoza trop clair, hein? Nakoza trop clair, trop clair. Tobondela. Nzambe Tata, napesi yo merci na ngonga oyo osangisi biso. Pesa Pegi sagesse, science, intelligence, journaliste otuna biyano na ngai. Natiki mboka Kongo na maboko na yo, osunga mpe obatela na kombo na Yesu Masiya, amen. Amen. Ya liboso nakoyebisa yo, monsieur, un homme de Dieu égaré, bokoyeba ye na kati na mokanda na Matthieu, parce que moi je donne des références, na référence biblique, hein? 7, tokotanga yango na verset 16. Que dit la parole du Seigneur? Un homme de Dieu égaré, Matthieu 7 verset 16 à 17: vous les reconnaîtrez par leurs fruits. Il accueille les raisins des épines ou des figuiers des chardons? 17. Tout bon arbre porte de bons fruits, mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Un homme de Dieu égaré, okoyeba ye na Matthieu 7 se na misala na ye. Papa, celui qui défend la nation, lobi moto na égaré ya solo mpenza. Tika malédiction na baprophète wana, pasteur oyo Ernest Mbungu, tika de malédiction elanda ye. Nalobi na ye boye, malédiction nini elanda ye, parce que c'est blasphème contre Saint-Esprit. Yo osambelelaka Ferre, Ferre asala plein na stade de Martyr. Sikoyo bifu na biso nini? Ngai epa na ngai, basi ya mbila batonda plein, bamibali batonda plein, bakulu na plein, babongwama. Mais ntango Yesu akutani na Zachée, baporte bayimayimaki. Yesu ayi mwana na Abraham, akoki azwa nini lobiko? Mais tokotika bango te, pa epa nzambe bazwa lobiko. Lelo yazo Ernest wana azobisa wana, Ernest pampambo, Ernest nayeloko papamba te. Ernest aza église monene. Église monene, olobi eloko te. Tozo bapetit charlatan bana kati église Nzambe, toyebi bango. Nayebi biso moto église monene tiza. Nayebisa yo, oyi prophète nani akufa pola nani? Nani? Awa na Kasavubu nani areunion makasi awa, kere kere sms azona kere. Tala biso ka kere kere, bongwama kere lelo. Et puis kedi église ya monene ezolobisa nini, papa? Mais la Bible me dit, Matthieu 18, verset 20, là où c'est le deux, trois personnes, je suis au milieu d'eux. Là, l'église est mouquée. Là, l'église est mouquée. Hein? Et je prêche la bonne nouvelle du royaume, comprenez pas, ba biloko ya papa mbatele na enlèvement ya église, na sanctification, obéissance. Et puis ye azoloba na ngai mpo asambelaka bafere et tout cela, mais papa na fumo eya lingo bongolisa bango motema. Papa na bongo motema ndenge? Mais Ferre okoka te. Nakoka Ferre, nalobi nakoka te. Ferre, Ferre asambela epa na nga. Ah ok. Ferre asambela epa na ngai te, ayaka dimanche te, mardi te, c'est pas papa oyeba. Mais ntango namonaki Ferre azali délaissé na likambo ebimi, aza frère de martyr, hein papa, to défendre bavaleur. Ferre abomilaki na ye, asali boye ko esango te partout, bandoki banyonso baye na kati Jean 10 verset 10 mpo babebisa ye. Etango mwana abenga papa akobondela mpo na nga, qu'est ce que naboyi? Na prie, je prie pour lui et nakosoutenir yo. Nzambe asala mosala, azokosala mabe yango wana. Mais bato wana bangefa azogere abongama te. Sikoyo babomi bato bana na gouvernement ata komona bango. Mais la Bible me dit, Ephésiens 5 verset 11, condamner tous les effets du diable na gouvernement oyo. Bato ebele bana bason na maboko, bambuka yango mosala basalaki natangela yo. Barubere bazalaki awa, bato baboma bato na mikolo nyonso awa. Ernest n'a jamais condamné. Ernest wana soit disant prophète ya nini to ya zamba, évangéliste to ya nani, n'a jamais ce que dit la Bible, après 16 6 verset 10. Et malongi moko. Non, non, nayebisa yo, nayebisa yo, le sang wana komona bango te. Détournement oso na mbongo ya leta awa, boningana pasteur bakangi na motambo, il ne condamne pas. Babavile ezosalema, viol. Ngai nauti awa na mboka yango meka awa, nakuti basoda policier baza wana na butu, bazokangaka basi ya bato, kobeta banzoma kembe, c'est gratuit, boye babomi na masasi. Mais mes il ne condamne pas bainnocent. Baviole ezosalema, azokondamne te. Mais Ngefa condamne. Ngefa azali mpona bavaleur, Ngefa azodefendre mboka na ye, Ngefa azodefendre basala ya Nzambe ya solo. Non, Ernest soki areconnaître nga adefendaka mboka na ye, ayebi, ayebi David. Oh, non, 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 ayebi Moïse. Moïse fit grandi dans les maisons de roi. Moïse amonaki mpasi te, mais makila ya Moïse ezalaki baégyptien te. Ntango azomona bazoboma baégyptien, atelemaki bango. Mais qui était Moïse, hein? Moïse azali prophète ya Nzambe, il avait sacrifié te mpona kodefendre mboka na ye. Un bon prophète, un bon pasteur, c'est comme pasteur Bokungawe. Un bon pasteur, c'est comme cardinal archevêque Ambongo, comme papa Barete qui défend sa patrie, le patrie na ye, nation na ye, c'est lui qui le défend, hein. Comment la santé de l'autre match national, yo défendre mboka na bato, bazokufa, bazobima na est, bazobima bato, toi qui ne défends pas, ozokomela bango te. Yo kodéfendre eza Jésus yo moni. Mais Yesu yango alobi créer l'homme avec ton notre ressemblance, ningana moto ozotala ye ke olinga Jésus. Donc bref, Ernest Mongo ayeba ke oza égaré te. Nga naza na yo, il faut dire la vérité. Nakondanaka ba pasteur égaré, je condamne moto noir, ah papa. Soki égarement yanga namoni yango, bon, ça la laisse aller mpe égaré te, moto aza Nzambe apambola ye, parce que la Bible dit, Romains 3 verset 10, verset juste vivant dit. Très bien. C'est Dieu seul ye mpe azali sanctification ya mosantu, makambo tu Nzambe apambola. Soki alingi abima na eloko ya ye, ntango biso tobunda na bamusulman awa mpo na Christ, banyonso wana bazalaka oyo bazosala Romain 16 verset 17, mosala libumu, aluka abima na ndenge na kotanga komwa bato. Un égarement oyo azali égaré, ye moninga na kati ya musique, omoni afe badisque, omoni azobina na tie bamaneti pire, amoni yango. Nazotambola conforme na 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 4, nazo respecte institution ya Nzambe. Et cela nazali j'ai de pasteur, naza bajournaliste ba bien tozilaka bafumanga nini na yo, mona makambo na yo, yo bazali na tete te. Mais je crains Dieu, Proverbe 15 verset 3, nakoki kozwa nzoto ekozwa ngai parce na mosantu te, mais soki nasali bo Nzambe azotala ngai, ozomona. C'est ça un égarement. Kosala moto aza égaré, ozomona bapetit oyo bangonga lokola edoxi yau nde égarement ye wana. Un égaré ne prêche jamais la bonne nouvelle dans le royaume de la vérité. Un égaré akondanaka te. Un égaré amonaka babiliko, non, hein, abungi nzela ye to Ernest na bino wana abungi nzela, azonga nzela. Saka asala bino nde bato bakotala na bémission na ye bena moto 36 vi pam 36 personnes, moto batali eloko te. Otala. Ezokende 36 onga namonaki eloko te. Po abi bino baprophète bino mwa, bon, wana eza nango entre parenthèse, tozosolola, mais réponse ya atanga kombo. ya prophète oyo aza égaré baza ebele pangefa. Yo na Denis Lessi. Eh, ben nga na Denis Lessi ne comparez pas. Mais yo sikoyo alobi oza mwa particularité obundelaka mboka et tout. Te nga mpe égaré naza corruption ya mboka ya mbongo ya Tshisekedi tout ça. Et wana wana kuna c'est ça mais égaré mwana ngani. Ntango nabengi Ferre nabondela Ferre mais nayebi ya Walesa Ferre asambelaka wana. Kakol abetaka duma asambelaka wana. Ba musiciens tu akendaki wapi? Kende epai ya ngai naza egare parce que na ndimi. Omoni ke aza bonyama, aza bolole, aza ezali moko ya zoba zoba mutu ezosala te, aotambola na malédiction. Aza ezali 30 verset 1 les enfants rebelles ingrats. Hein? So okei lelo epai ya patriarche nani seki na limete. Hein? Bango to basamba bakendaka kuna te. Hein? Rene yebi hein? Hein? Patriarche ya limete wana. Hein? Ce n'est pas Walesa c'est qui là? Patriarche ko oyo atonisaka stade ye moko. Hein? Bakendaka kuna te. Hein? Papa Konde. Okay. Hein? Papa Konde nyonso bakendaka kuna te mpo ne pas egale. Moi, le patriarche Konde ayamba ngai trois fois qui croyait que la sérieux. Yo omonaki nga navanda na kere partout lokola benese partout nayebi kere na ntango bato bakufi ya biloko wana ya sérieux sérieux nini. Merci John Gefa, tozo évoluer. Ouais. Tozo évoluer. Donc, eza dossier, eza sujet, et bon, qui réponse, il y a prophète, il y a l'homme de Dieu, le prophète du peuple, hein. Donc, na kobunda mboka, azali, pe, oki ndenge a expliqué pour na Ferre. Donc, c'était juste par rapport à la circonstance oyo Ferre akutanaki nango. Raison pour laquelle, ekenda bongo, mais akenda concert te, eloko te. Merci, prophète. Et prophète, tozo évoluer. Tozo évoluer l'homme homme de Dieu, nayebi ke déranger, esali vraiment pas si bato. Dans un même sac que Denis Lessi. Ok, là, on va ça pas Hein? Nalobi na omoni tata wana, petit wana, azali maudit. Esaïe 30, verset 1, les enfants rebelles. Maintenant, prophète Efata pe, abandeli akoyeba nga na mosala ya Nzambe ya solo. Oyoki? Papa, vie na nga, na bana na nga eza en danger. Hein? Pe vie akotia kaka mosala aza na vie te. Natambolaka papa, balevement ezoya. Soki bazoboma moto okola député nani oyo akufi awa. Na kati ya cour constitutionnelle pe nga naza nani. Hein? Psaume 127, verset 10, c'est Dieu qui me protège. Hein? Je suis protégé, Psaume 127, verset 2 à 3. Je suis protégé par Dieu. Soki te nakozala na vie te. Nayebi ngai moko. Ma vie est en danger à cause ya kobundela mboka, à cause ya ba valeur, à cause ya l'église. Hein? Ye eloko ya pamba pamba wana bino to twa évangéliste ya pamba pamba ya kotema l'église. Na eloko ya pamba pamba ya kotema collègue na nga. Saka collègue na nga tokozala esprit moko. Tobundela ba valeur. Hein? Azali fils de diable. Jean 8, 44, c'est fils de diable. Ok? Hein? Soki J efonge, andimi moto kebe na moto wana. Ngai mpe nabanda comprendre J efonge te. Mais J efonge lisusu abandaki ko défendre ndima pour ma mbala moko. Non, ngai mpe nandimaki parce que adefendra ba valeur. J efonge mpe andimaka ba valeur, toyebani koyokana te, mais sikoyo nde bato bamoni ba valeur oyo todefendaka na bango. Hein? Ye azosala nini na kati ya Congo? Asa konana nani na ba église de réveil? Aoganya ba âme ebele. Asa nini? Ba âme. 1 Jean chapitre 5 verset 19. Nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier est sous la puissance du diable. Keba, diable azosala mosala ya mokili oyo. Azosala yango. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Très bien. Merci John Ngefa, et salut au Passi, même. Donc, bato ya pamba pamba bango bala non, aya nyama ya pamba pamba. Oyoki? Et puis yango telema devant nga telema nga loba boye te. Pona kobwakela songolo nazali na nom de Jésus nakobwakela songolo. Oyo nga namonaka ya monaka yango te papa. Hein? Todefendaka mboka oyo na ba risque nyonso, na ba poison partout partout. Hein? Soki biso soki likambo na nzoto na ngai lelo kondima yango te, eza secret ya famille. Hein? Est-ce que ozoyeba nini? Hein? Nasomo église eloko moko te yango secret famille. Hein? Nalingi kokufela mpo na mboka. So nini esalaka bongo ezalaki patriotisme nationalisme. Nalingi mboka na ngai tozali 10 na mama moko te moko 8 na Suisse. Moi aussi je pourrais y aller en Suisse là-bas en Suisse. Bangefa baza ebele na poto. Bangefa nyonso Papi Ngefa te Tony Ngefa Bijou Ngefa Nyame Ngefa baza ebele tozali 10 8 baya na Suisse. Parce que ngai nalingi mboka na ngai. Topesi Mongali mbote na Suisse, donc le cousin de tout le temps. Hein? Nalingi mboka na ngai, ne peut pas dire de telles bêtises. Hein? Mpo namoni ete papa ngai boka so na longo. Et puis namoni ye. Merci beaucoup John Ngefa, nayebi ya yo olimbisaka na oyo oza mosali ya Nzambe, to évoluer. Kaka bino comme dans nos, dans le chef de nos pasteurs, hein, ba pasteurs. Sikoyo papa tosukisa nanu. Okobenga mutu aza egare mpo a defendre Ferre. Sikoyo ba premier ministre bodefendaka bango na ba ministre baza wana. Oyo misala basala. Oyo bokende kosala prière mpo na bango par rapport na Ferre. Donc ba ministre balekaka ba Ferre na ba kisi. Bana ba moto ya kosakana te. Donc ba bazosala bana ba donjon ya makasi ba formation kosakana te. Oyo nini ye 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 na eloko oyo ya prophète de evangeliste wana. Hein? Kaka mpo na Ferre moko. Te ye moko kaka te na prophète mpe fatalo. Asalaki même message. Wana eloko message azwaka message. Message wana. Soki ozwi message ya moto na benga mokolo ozwaki message oyebisa ye. Ozomona ye message ya lokuta. Te soki nabosani te nzela abengaki ozozwa telefone. Te te Matthieu 24 verset 24 sur le faux prophète. Il faut benga message oyebisa ngai nakufa nakufa na ngai te. Hein? Poison poison ozwa ngai te. Hein? Parce que Bible ya Marc 10 verset 19 nini akolobi message azoyenga. Eza message te tina yango mbala mbala nyonso wana. Très bien. Merci homme de Dieu, merci le prophète John Ngefa pour évoluer et réponse nous yokani, en tout cas c'est très clair. Adam Bololo. Toujours toujours na cadre wana de hommes de Dieu tosola mbala moko incident majeur oyo toleka na ville ya Kinshasa oyo wapi le ministre de l'intérieur azwi décision. Donc il faut aluka yeba solution bi décision suka wana ko suspendre toutes les activités ya assemblée provinciale. Collègue na yo pasteur Godé Mpoyi à la tête ya assemblée provinciale, mais makambo ezobima sikoyo esali pasi, ezosala pasi. Est-ce que décision au ministre intérieur azwi, il fallait vraiment azwa décision ya bongo elekaka bongo? Avant azwa décision wana, Psaume 133 verset 4 elobi, Heureux les hommes se réunissent ensemble po bazwa compromis. Bakomaki te pa président de la République. Olandi yango? Bakendaki te pa président, abengaki Ngobila, abengi Godé Mpoyi, assemblée professeur basololi. Ce sont les têtus. Godé Mpoyi a têtu. Ya mibale oyi mon frère, Galates 6 verset 5, 6 verset 3, si quelqu'un passe être quelqu'un, il s'abuse lui-même. Bato bazomona kombo ya Yesu lokola pasteur, prophète, lokola ya spécialisation moko. Ah, Godé Mpoyi. Ozomona? Il ne pourrait pas faire de tels exemples. Un pasteur doit être modèle comme Tite chapitre 1 verset 6, irréprochable. Hein? Un pasteur tia sango malamu non moyini na nyoka totikana batika nyoka nyoka image ya Satan, parce que quand je prends Apocalypse 12 verset 7, il fit la guerre au ciel. Satan avec les anges de l'éternel. Mpo na ngai nyoka na moyibi nakoma nyoka natiki moyibi po moyibi azali créer l'homme à notre image. Mais ya obi batika nyoka. Batika nyoka. So ngana te moko azali image ya serpent. Lelo oyo oyebi la charité bien nous commence par soi-même. Biso basali na Nzambe, surtout ozofinga biso wana. Hein? Aza ndima, il défend la République, mais il est égaré. Moto égaré ako défendre mboka. Na mboka ezali plus que église. Bo défendre mboka ezali koleki nini église? Oyebi église nyonso pasteur ko ba oui oui bakondima. Ce n'est pas mboka. Oyo akofinga kotiola bazali. Eza ba même pasteur ko ba wana. Eza na motema. Père na bango ezali Jean 8 44, père c'est le diable. Et puis ntango eza na institution abengi yo pasteur, est-ce que oyebi Bobo Boloko aza pasteur? Gouverneur Mbandaka Bobo Boloko aza pasteur. Ah, pasteur. Azali pasteur monene Bobo Boloko. Mais lokola akoti lokola David. Hein? Alabuki ki pasteur na ye. Hein? Mais azotambwisa mboka lokola molimo na Nzambe elingi. Na kati ya province, première institution très forte, hein? Ezalaka premier patron ya ville, ezalaka président assemblée provinciale. Gouverneur azali exécutif, azalaka moto ya mibale. Ozo komona? Alors ntango bato mibale bazoyokana te, likunya oyo azopesa yo ezondima te, ngoli ya nyonso. Est-ce que oyebi na zando oyo Godé mpe bapesi ye 36 maisons? 36 maisons bakabeli ye, atia bato na ye azo bagaranti. Yalobeli ye, bakosaka Nzambe te. Alors eloko ezoleka nini? Nyonso de défense ya Ngobila. Ntango omoni Ngobila, Godé Mpoyi, Jean Koko, Bayebi ko se pardonner te. Mais moi je connais Ngobila. Ngobila kaka likambo ya motu te. Mais moto nyonso abundisa gouverneur Jatini Ngobila akweya. Lelo mingi asuka na Bible boye asuka akende esila. Omoni Gode Mpoy akosila oyoka esu te na Jekoko mpe akosila. C'est un homme de Dieu. Un homme de Dieu. Espérance Mbakadi na ba évêque Mukuna basambelela ye. Basala eloko nini? Soki basambela akozala modèle. Sikoyo eloko nini vele oyo ba suspendre ni provincial? Koyokana te na ba deux exécutifs. Bazangi kimia. Donc ville. Or que la Bible elobi na biso na 4 Hébreux 10 verset 14 en tant que pasteur cherchez la paix. Tango moninga Ngobila ye koyepa na yo amikitisi oluka kimia oboyi mpo na ye. Oza Nzambe. Oza Nzambe osili mpe na Ngobila. Hein? Ngobila amikitisi papa ba secret eza ebele na koloba te. Jour mosusu na koloba. Oyo Ngobila asalaki Gode Mpoyi. Nandimaka te. Il faut akende kaka. Ye ya Nzambe. Politique ya yo mwasi ya ndumba. Okoti oleki, okoti oleki. Oyo baleka yo oyeba te papa. Eloko ebale mpela. Bato baluka bakasi ebale oyebi combien bakati yo? Bakasi oyo politique okomi na yo kwa mboka na yo okomi nzambe na okokende. Nani andima lelo Kabila akokende? Nani andima Mobutu akokende? Bon, Gode Mpoyi a un problème sérieux. C'est sérieux. C'est un problème ezali bapesi motion de défiance. Ba kuka soki ozongisi ye. Kuka soki akutu te. Cour d'appel au grand président ozongisi ye. Deuxième ndenge moko. Troisième apesi Ngobila. Bakomi kuna ale ba député babi tomoni eloko moko tokoreproche gouverneur eza te kende na ye. Omoni Ngobila azali nini? Azali vainqueur. Ozomona ye eloko bazo reproche bakangi ye atie trouble ezolakisa nini? Ba député provincial oyebi papa soyez les imitateurs de Christ Philippiens chapitre 3 verset 17 à 19. Un homme de Dieu doit être imitateur de Christ. Hein? Non un voyou, hein? Non un danseur. Pasteur mwana mokili ya bina bibina bina na moni te. Hein? Papa na moni hein? J'étais na na troisième jour ya mina stade. Pasteur azali basi. Wana. Kaleso tu libanda. Mais kote koyi wana na stade. Bomona ba émission te. Laka te. Ah tika biloko. Ata na kaleso tu bana ba mbasi mbasi tu libanda. Na bitala tata oyo. Yo yana sima. Na la sima na bitala tata oyo. Siko monene yango ya bino na ba magnifique boye. La Bible fait la moindre. Bongo le Jésus mais boye comment? Na yeba te aza pene ya Nzambe te. Ça dit quoi? Bazui ba députés provinciaux. Tous les banques apesi ete depute provincial ya ville ya Kinshasa bakozwa lisusu mbongo na banque moko ya mpo nyongo eleki ebele oyo Gode Mpoyi azo-signe. Bapesi bango bandako, ba jeep, bayokani boye na 5 ans bakataka 1500, 1500, 1500 je crois na ba 5 ans wana ekokoka. Bafuti kaka bon soki mbongo ekoti ale kester na ye Mpiana oyo ya détruit Maluku oyo atiki maluku na pauvreté ateki ba conception nyonso asala koki kosala mpo mboka ya mboka lwa te bato komi Mpiana jamais awa eza kester ya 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 assemblée provinciale babeni mbongo bakima bango tout poto. Bon, il a Gode Mpoyi. Alors ba député basutuka mikanda eyei bozongisa biso bandako na bamituka 5 ans topesa topesa ke wapi babenga Gode Mpoyi oyo aya maladi na poto Mpiana maladi na poto ale babenga elali na poto bayeya motion ekolo de défense contre ye awa kikikikiki azongi awa na kotala ba député provinciaux bakei pa premier ministre azwi solution te bakei pa président azwi solution bazolelalela bazwi solution te parce que bandako na mituka ekokende parce que escroquerie moyibi ekoti mais yo ozofinga moninga la charité bien commence par soi-même. Un homme de Dieu. Un homme de Dieu. Eza un mauvais sort. Eza envoûtement ba biloko bango Gode Mpoyi modèle. Gode Mpoyi ne peut pas faire ntango ozoba bamiyibi yemi les gens le croyaient. Motu oyo na famille alelaka motu makasi ayebi liwa motu wana. Oyoki papa ndenge bato bamonaki Gode Mpoyi lokola mosatu bamiyibi bazokoyiba mais lelo détournement ya 150 millions de dollars ya ba député oyo ba détourné yango. Bato mingi babanda komona kaka kutu Ngobila. Ngobila nde orge Ngobila bato innocent. Ngobila bato ya mikanda na ye lelo ebimi nde yikiyiki. Moyen des institutions ya monene ya capitale ekoma boye te nde ministre sous influence ya chef de l'État suspendre. Balobi suspendre eloko wana eza na ntina te parce que pasi ekorisque nini bana militaire ya Gode Mpoyi basambisaka na prison na Mpiana. Oyo azali question na ye. Il y a quelques mois déjà campagne ebanda. Donc fini hein. Mais l'État sur le fait cour constitutionnelle ezali. Cour constitutionnelle ezali ko poursuivre yango. Qui croit aujourd'hui que Matata akosalisa, parce que constitution elobi na biso boye. L'article 12, tous Congolais sont égaux devant la loi. Mais nga nalingi hein. Ernest na yo wana. Hein? Moi eloko ko Ernest na yo adefendaka mbongo nga na défendre. Aloba na bakonzi boye. Nakondima homme de Dieu. Wana ba Ernest na ba ba homme de Dieu ya libumu Romain 16 verset 17 à 18. N'est pas un homme de Dieu, ou bien évangéliste ya pamba pamba. Soki azo défendre mboka boye. Moïse aza ko défendre mboka na ye. Aza ko défendre loposo na ye. Oui. Soki atangi Ngefa, soki atangi nani, nde azwi lokumu ya kote na ye. Mpe namonaki kutu ye, mpe namonaki bovandi wana bozosala b'émission na bino, mawa trop. Mawa trop. Merci beaucoup. Merci, madame Messi. Mawa trop. Mais dérangeant, hein, prophète. Mais parce que, déranger, parce que. Déranger, ma fille. Ça y est. Ouais. Papa, et là, on a un jour, on a un modèle famille. Ok. Hein? Nakufeli mboka. Ozomona ngo kaka famille na ngai nakufeli. Na ye mboka te, moto ebenga yo, Nzambe moto abenga yo. Nzambe abengi ngai, mais soki Nzambe abengi papa. Mais na mpe makambo Nzambe nateyaka te, dimanche nateyaki wa. Natika église na ngai invité na lelo. Eza Mike Kalambay. Te, Mike Kalambay aza awa te. Mike Kalambay mpe nakendeki. Bondo baba Mike Kalambay na église oyo babundu banini. Nakendaki ya Bumbu te. Nakendaki ya Bumbu te, papa. Epai ya Bondo nakendaki, nakutanaki na ye. Il faut dire la vérité. Hein? La mosusu tolobaka basali na Nzambe, soki moninga na ministre akoki fo yango. Masali koyebi soki liwa eza na olobi. Ye oyoki yango te mpo okanisa ete olinga mpe kokufa. Très bien. Hein? Oui, toujours évolué le prophète du peuple, John Ngefa, Dodo Kamba, le prophète, bon, Tobi Teto Lubati Siko, il a la tête de l'église du réveil. Et ça, il a son discours, destitué. Parce qu'il y a mon discours, il est dans mon orangoana. Que non, procédure n'est pas que que ma B. Paul David Olangi envia place wana banda kala. Banda kala, banda déjà ko rêver église du réveil du Congo. Mais prophète yebisa biso na pesa na biso ba vraie raison. Oyo esali to ko sala ye le prophète Dodo Kamba après 4 ans na ye ya gestion ya église ya Congo ya réveil. Bon, nous avons kuna na RCT. Mais na yebi. Oui. Mais ndenge bandaki komona ye na mosika azo gérer église ya réveil ya Congo. Est-ce qu'il mérite ça? Oyebi azo mériter, il faut dire la vérité. Eloko bango bakoluka moyen makasi nde badestituer Denis Lessie. Parce qu'il n'est pas propre. Ke tata wana. Et Dodo Kamba. Sikoyo eloko oyo ebomi Dodo Kamba nini? Ce sont les mêmes les pères de l'église. Ok. Oyo batiaki ye Dodo Kamba comme prophète. Kamba RC. RC ezali institution mobimba. Grâce na RC ya Dodo Kamba nde omoni président Seni abimaki parce que voix na ye epesaki. Na kati ya Seni, c'est société civile nde eponaka président Seni. Hein, 9 confessions religieuses. Mais Dodo Kamba nde moto alekisaki tata oyo ya Seni azo. Kadima. Kadima. Olandi yango? Omoni Exode 25 elobi, tu ne portes pas le faux témoignage avec ton prochain. Mais soki vérité ezali, faut toloba. Oyebi Sodi azalaki modèle. Soki asala réforme. Mais ntango ba père oyo amoni moto oyo batie mindondo, ce sont les mêmes bato batie Dodo Kamba nde ba destruire Soni batie ye wana. Eloko nini ba père d'église eve balelo oyo ba décider ba destituer Dodo Kamba prophète po batie apôtre Paul David Olangi. Un ba reprocher Dodo Kamba mal gestion na ye pendant 4 ans na ye. Ya mibale l'orgueil, un Jean, 1 Pierre chapitre 5 verset 5. Ayoka ba père fondateur te. Bato batiaki ye. Ya misato un dictateur ya Hezbollah. Hein? So abi oui oui bato batiaki ye ayebi bango te. Ezoka président parlement azali mokonzi ya ba député provincial ya national ya solo, mais ba député provincial ba na ndingisa kolongola ye soki ata monyamu nyamu. Bazokweyisa premier ministre, bazokweyisa premier ministre, bazokweyisa ba gouverneur. Ye ayebaki yango te. Akamatiki église de réveil lokola eloko na ye, plateforme na ye, église na ye. Ba reproche Dodo Kamba azali kofuta ndako na limete église, asombi yango 1 500 000 na mbongo ya RC. Olandi yango na subvention chef d'État apesaka ba l'État congolais, ba confession religieuse mbongo ebele ekendaka na poche na ye, non na banque. Ba reproche Dodo Kamba nini? Azali ko reconnaître ba père d'église de réveil te. Ba reproche Dodo Kamba eloko nini? A changer déjà statut oyo nyama ekila. Statut ya RSC. RSC donc elonga na 5,7 ans, c'est lui na une année atika sa voix. 3 ans lisusu akende na 7 ans ye moko abanda na abanda yango. Ba reproche Dodo Kamba nini? Abengani ba père église de réveil to reconnaître bango te, asali clique ne musique. Oyo ce sont des évêques nde bavotaka, ba évêques na ya créer bango au cas élection ya passé. Alors ntango basala makambo na papa moko azalaki wana kaka songisongi mpe motu mabe na osa David Olangi, keba na tata wana. Je vais le dire la vérité, keba na tata wana. Ayi koyiba photocopie ya photocopie ya statut, ayi kosala père église réveil, église réveil ekeye ekomi institution yango. Baye ko reprocher Dodo Kamba nini? Azali na incapacité notoire, stade de martyr, église réveil ekokisi meme papa oyo na biso oyo patriarche atonisaka yango ye moko. Hein? Papa alimete okomona nini? Papa nani papa Konde oyo tobengi ye patriarche atonisaka yango ye moko. Hein? Oyo Dominique atonisa ye moko ntango azalaka. Dodo Kamba azwi mbongo ya gouvernement, rien, atonisa ata moitié te. Ba jeunes ba répondra te, hein? Ba jeunes ba répondra te parce que maboko makasi. Hein? Et puis ba pasteur ya mike nde bango basalaka bango. Soki bakomi na bokonzi bayebaka bango te. Na bitumba babengi bango ba bololo ya ba pasteur. Ozomona botika bundana yango ba reprocher biloko wana. Avant ba destituer ye babengi Dodo Kamba na somme 133 verset 1 à 4, bavandi plus de 4 heures du temps. Zongisa constitution ndenge ezalaki statut osisa mandat na yo na makambo. Dodo Kamba a refusé, c'est moi le père de l'église de l'évêque. Alors bamonaki l'église de l'évêque comme très dangereux, ezali institution mobimba, hein, oyo ko faire passer bakonzi ebele balobi no basangani bamonaki ete basali procès verbal, bameme bato batiaki ye, bakei kodestitue ye na biloko mitano napesaki kati na bango. Ye mpe alobi na part na ye akolongwa te. Ti sikoyo ti sikoyo akolongwa te. Nayebisi Dodo Kamba boye na 1 Samuel chapitre 16 verset 1, elobi boye: Samuel oyo abatisaki, oyo akotisaki Saul roi, ntango ayoki te Saul alingi kokweya, akwei, Samuel akendaki toujours kocontinue kolela epai ya Nzambe mpo Nzambe azongisaki. Nzambe ayebisi ye, abi Samuel, ntango nini otika kolela? Hein? J'ai rejeté Dodo Kamba, napesi Paul David Olangi devant ba papa, baponi ye fils de David akoma roi, akamba ereso. Ntango nini otika yango? Samuel akontinuaki toujours kolela Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo, tout cela. Okola Nzambe atalaki yango na 1 Samuel 16 verset 14, alobi: l'esprit d'Éternel se retira de Saoul, elongo na Dodo Kamba, il fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. Aza na Nzambe te, c'est plus faisait ce qu'il voulait. Napesi ye consigne, conseil, lokola Soni Kafuka ye plus dur que yo, plus fort que yo, atikaki à l'amiable, tika confession eleti na amiable mpo kosamba. Soni Kafuka atikaki calmement, se retire, ayoka ba conseil ya bato, hein, oyebi bato ya tioko na bandundu wana, bapasteur baka ambino elongi na banini, bazalaka mindondo, bazalaka mindondo makasi ya kosakana te. Et puis bango balingana na calme. Tala Soni atiki, il est calme, azali. Et puis Soni bazali parmi bapère église de réveil. Ouais, bacofondateur. Yo sikoyo otelemi bras de fer contre qui? E bareproche lisusu Dodo Kamba comme prophète, 1 Pierre chapitre 5 verset 5, l'orgueil. Azoyoka mikolo te, bapaka te. Mais Dodo Kamba est dérangé. Paul David Olangi aza mwana pa na ye, comment moto akoremplace ye? Azala omoni ekeka ndenge nde Soni Kafuta omona, pourquoi pas peut-être qu'il fallait que Soni Kafuta même azonga wana, bakezwa Paul David Olangi, aza na église, aza na carrière na makambo ya Nzambe. Olangi, Olangi bareforme na mama, na mama Olangi na papa Olangi, Paul David Olangi. Même Paul Saoul bawendelaki ye na molangi, ça disait quoi? Bokontinue kopasula kosila. Mais comme na ntango ya David Paul Olangi, hein? Le cœur de l'Éternel. Nzambe abi na Samuel abizwa maseke corne tia oui. Ça dit quoi? OK. Tango maseke wana ezali meme ekweyi kopasuka te. Bokonzi na ya Paul David Olangi ezali ya libela. Yango omonaki ete lelo babengi Jésus Christ fils de David. Abimi na trône ya David. Hein? À cause ya nini? Maseke oyo Nzambe atiaki kati na ye. Tala bakonzi C'est un bon prédicateur, hein? Un grand prédicateur de talent. Hein? Et bazui Paul David Hollande devant mikolo bazalaki ebele ndenge nini? Azali na patience, il les aime tout le monde. Ce sont les critères bazui Guy Hollande. Et Paul David, David Hollande. Critère bazui Paul David Hollande mosusu nini? Na Galates 5 verset 22. Il a l'amour, il a la bienveillance, il a la tempérance. Parmi bato bapaka baza ebele. Paul ozwaka jeune wana asimba Paul David, c'est Dieu qui l'a fait. Yango prophète, question mpe na ye na pose osiko, est-ce que bapo de banane oyo nyonso tomonaka na ERC, tantôt oti olobi eza na papa moko ya mokolo moto abimisaki photo, ye wana azala traite banda banda David Olangi va s'en sortir? Non. Face à toutes ces choses là oyo tomonaka na ERC. Wana tout bapère na ye. Ok. Wana tout bapère na ye, ye David ya mwana. Bakocompliquer. Non, non, mais nabe Kabila azali président âge 27 ans. Ok. Bakoko bazalaki oyi mbola bayaki. Hein? Oyi papa oyo ya parlement Mboso. Kwa na mokuse na ye te. Mboso azali ba 80 ans. Hein? Kabila 27 ans. Hein? Bato batosaki batosaki ebe. Eloko Nzambe atie likolo bokotosa ye. Ça dit quoi? Mabe ya RC. Dès que papa wana balongoi te, hein? Bakotia mpe pot de banane. Mais conseil nini okopesa Paul David Olangi alors? Quoi travailler? Non, à reconnaître ba père na ye ti bakozala nsima mpona kopie ye. Akolongola moto te, mais azala vigilant lokola Ephésiens 5 verset 14. Toi qui dors, réveille-toi. Afungola miso mais parce que ce sont eux-mêmes bato badestuaka bato mpe bakotisaka bato baza wana. Mais Nzambe akopesa ye sagesse, science, intelligence mpo ete biso mpe tokozala mpona kopie ye wana mpona koloba vérité, rien que la vérité, mpo ete mosala ya Nzambe ekende liboso. Mais David Olangi mpe abimi na troisième voie. Abimi na troisième voie nde ebimisi ye. Hein? Tala moto ye troisième voie na bino. Biso biso tobimisi mpe ye lokola. Hein, tosali ba prière to na troisième voie na mikanda makambo nyonso. Tala ye biso bazobunda bitumba awa, ye azali na cave na Jérusalem bazobondela na papa Bokundu. Ok, ana Israël. Israël azosambela. Ok. Asutuki kameli abimi. Lelo aza na Paris, akozonga jeudi tokoyamba ye bino tina kati aéroport comme le président, son excellence, évêque général Paul David Olangi. Donc Paul David Olangi, bonne chance au révérend Paul David Olangi. Vaut vieillir parce que ndenge Dodo Kamba azola ye mpe pouvoir. Yaya malamu te, basoni bayimayimaki, bato bayimayimaki, mais ye sikoyo abi bapaka bapesa moto koswa telema elongo na Nzambe ndenge Josué chapitre 1 verset 8 à 9, que cette livre de la loi ne s'éloigne point de David Olangi, Paul apôtre balongoli prophète mpo dossier apôtre. Yango mona apôtre azalaka na 5 ministère, na Ephésiens 4 verset 11, premier ministère. Donc ezali na sete 1 Samuel, Josué chapitre 1 verset 8 à 9, excellence David Paul Olangi. Olangi. Que cette livre de la loi ne s'éloigne plus. Bonne chance, pasteur. Mais dit lève-toi, prends courage. Ok. Tenez les bosses. Bonne chance. Donc, en tout cas, ezala toujours mandat na ye, quinquennat akosala la tête ya église ya Congo ezala vraiment différent, hein. Azali modèle, hein, azali modèle et puis azali négociateur. Eloko nyonso asangisa, même na troisième voie, s'il y a un problème, asangisi biso, on sait pas. Très bien. Tozokoma déjà na suka na solo po ezali déjà lisolo, hein, juste une causerie, une conversation avec l'homme de Dieu, le prophète de nation, John. Du peuple, moi je suis pas nation. Oui, ouais. Du peuple. Du peuple, ba nation balingi ebele trop. Nation, c'est le Brazzaville nation, États-Unis nation. C'est la propre de nation. Du peuple, ya nation congolaise. Ok. Sentinelle. Pasteur, la réserve de l'Éternel, tokoyana, pasteur Moïse Mbiye, ba rumeur ezo circuler, et bientôt le mariage avec la fille de l'archibishop Kutino Fernando. C'est babalami, ça va, hein, prophète. On a besoin de atika JP bien. Te ya. Moi JP bien atika ni. On est mambo lokuta. Bon, ngai na likambo ya libala, nakoki ko oyeba rumeur. Tokoki tomona la réalité. Mpo na nga nakolinga réserve de l'Éternel abala. Nzembe eza mabe. Na mokolo ye akobala basi ebele bakolongwa na église. Baya kotante. Balongwa. Oh, ah non, osambela. Baye ba célibataire, baya kotante. Ah. Bakota nzembo. Na cité bete. Bakota nzembo. Nayebisi yo moko ya kobala. Cité bete basi ebele ata 5 minutes bakoloba. Bakota te. Basali choix bien. Kobala mwana ya pasteur monene neti Kutino Fernando. Toyoka toki ba rumeur ye moko aprononce tokobetela Nzambe maboko. Très bien. C'est la fin, madame, monsieur. Tosoli actualité, to nager partout, euh, na ordre moko kaka dispersé, tosimbi, tosimbi. Mosali ya Nzambe, le prophète du peuple. John Ngefa répondre, euh, azali vraiment très limpide, très clair, transparence vraiment na ba réponse na ma nyonso. Mosali ya Nzambe tomi na suka. Tosoli mo ebele, mais moi au résumé bandeko nyonso balandi biso sikoyo nini okoyebisa bango? Bon, nini nakoyebisa bango, balanda kaka émission oyo mingi mingi parce que vérité ebimi awa. Nakoyebisa bango liso likolo ya liso. Totala mboka na biso ezoleka ndenge nini. Et puis Wazalendo, bravo mpo bapromettre biso le 20 décembre baélection osalema na toute ya province ya République démocratique du Congo. Nzambe atikala bana na ye te parce que Romain 8 31 si bien pour nous qui sera contre. Nalobaka eloko oyo nayo banda kala, Nzambe akoressuscite kaka mouvement moko oyo vent moko ekoya neti bava coup d'état na baafrike lelo, basoda na basoda oyo ba M23 bakoka te. Dieu merci, totala mboka na biso, tolanda bapasteur na baprophète ya bilobaloba te. Baprophète ate, bapasteur, baévangéliste moko bilobaloba, soki omoni ata ye atina ata ntango akozomaka na mboka te, ebandeli te, esuka te, bilobaloba, tolanda bango te parce que bazali bafils ya diable. Oyo tobi Jean 8 44. Ngefa reste le défenseur du christianisme. Ngefa reste le défenseur des valeurs et Ngefa va soutenir le pays jusqu'à la fin parce que je n'ai pas d'autre pays, c'est mon pays, c'est la République démocratique du Congo. Soki olingi ozwa Ngefa, okozwa ye na WhatsApp plus 243 89 610 49 41. Okozwanga mpe na plus 243 81 857 26 78. Privé na ngai plus 243 99 99 49 Très bien. 42 937. Nakobondela mpo na yo, nakopesa yo badirective. Bazwa yo moko. Bakozwa ngai moko, mais malheureusement je suis toujours dehors, église ya libanda, mais nazoyoka nini, ba 100 000 basoki kobwaka yango na kati ya seni, okende na kati na bubulesi. Que Dieu bénisse le Congo. Que Dieu bénisse les Congo, la nation, la République démocratique du Congo. C'est la fin, madame, monsieur. C'était le prophète du peuple, le prophète John Ngefa. Tosololi à répondre. Tozongela esu parce que y en a deux dossiers moko tofongoli te, tozongela ye. Na prometaki moto wana ke non, makambo oyo prophète John Ngefa okotango. Nakota yango. Ozongela prophète John Ngefa. C'est la fin. Merci à Rémi Bobois. Merci à Jika Junior. Soki Yesu Masiya azongi te, tomonana mikolo. Jika.